nanga balobi ezakisi ati nani apambolinga ati nani atombolinga betela Yesu mololo mololo osala ndelolige osala ndelolige soki tokolingana ya solo haleluya Bina. Binelai. Soki tokolingana ya solo haleluya kebo tokobola wanyadaga kolores wanyadaga anyadisadana lelo kolores wanyadaga Yahweh Yalelo longa Acclame pour le Seigneur, acclame pour le Seigneur. Acclame pour le Seigneur. Yenda pesio bomoy. A pesio pema ya ofele. Tombola mongongo no banda kolobana merci pour na grâce ya komona mokolo lelo. Lobana merci pour na don ya vie a pesio. Abatelio pendant 9 mois parce qu'aza fidèle na malobana e. Pambola nzambe asnaye. Pambola nzambe pona loboko na yangu ya likolo na yo. Atiki yote abwaki yote. Mabe mokote komelio. Likama mokote. Fidélité na emonisami. To pamboli onkolo. To élevé monene na yo nzambe. Sois béni, sois exalté notre Seigneur. Nous t'adorons parce que tu es vrai. Nous t'adorons parce que tu es la source de notre vie. Nous exaltons ton nom au-dessus de tous les noms. Règne en roi, règne en maître encore dans nos cœurs. Règne en roi, règne en maître encore dans nos cœurs, Seigneur. Sois béni à jamais, sois béni pour l'éternité, notre rocher. Nous t'adorons parce que tu es l'unique. Nous t'adorons parce que tu es vrai, Seigneur. Sois béni, sois exalté, notre Seigneur. C'est dans le nom puissant et précieux de Jésus que nous avons ainsi rendu grâce. Qu'il te plaise de nous envoyer ta parole ce matin. La Bible déclare, tu as envoyé ta parole est guérie et les filles échappées de la fosse. Natongo tinde la biso liloba yo établir destinée na biso. Tinde la biso liloba oyo ko balola nyonso ya biso na ndenge ya malamu. Papa faveur na yo localiser moko na tongo oyo. Tika nkembo nyonso lokumu nyonso. Ezonge pai na yo na kombo na Yesu Masia nde tobondeli. Est-ce que toko beta maboko pona Yesu? Peut-on reprendre ma place na biso s'il vous plaît? To konte yango lokola privilège ko te pai na Nzambe côté le maliboso na bino na tongo oyo pona komema liloba na Nzambe. Amen. To pesi Nzambe merci pona musala oyo salami pendant absence na biso na ecclesia. To pesi Nzambe merci pona ba pasteur nyonso, équipe dirigeante nyonso to betele suma boko. Basali musala moko zalaki formidable. Amen. Nzoto zalaki te mais nyonso yange zalaki na esika oyo. Nakokaki par moment ko intervenir na studio bokitelanga son ya synthèse likolo. Studio bokitelanga son wana eza likolo musika nazalaki mais j'étais là avec vous. Amen. Et on rend grâce à Dieu pour na ba héros nyonso dans l'ombre, ba diacre, ba diaconesse, oyo nyonso ba yebe ko s'impliquer pour ndaku etikala ya ko telema. Alléluia. Tokuti nzambe ndaku na ordre nyonso to pamboli nzambe pour na musala na ekitoko. Amen. Pour na ba pasteur na biso nyonso différentes interventions. Au moni binomo bo constater que absence na ngezala ki vraiment remarqué te hein. Bongo te. Nyonso les gars qui na ngokaka bien lokola nazala ki ndako.
Gloire à Dieu. Amen. Bon, mais ça n'a pas ce que nous allons rappeler ce qui est vrai. Donc, tous allons en mandat. Mandat n'a pas ici en accueil. Donc, ils allons en habitude à mon monnaie sous tes pôles et la tête sur la kelibela. Amen. Ato sambeli nengeni ba olongolanga na barumbu. Ko sambela no kutute. Tika katango soke koki. Ba ebisinga yo longo barumbu so na zonga limete na zongi. So ba otinda ngana malweka batini ngana malweka na kena ngana malweka. So ba otinda ngana point chaud. To komi sango point froid. Amen, amen. Que le Seigneur soit béni. Alors, les ali dernier dimanche nabiso ya mois septembre, tous clôturer enseignement nabiso où les ali intitulé comprendre les sentiers de la justice, de la piété, excusez-moi. Comprendre les sentiers. Koye babanzela où les ali komemana komi bulisa. Koye babanzela où les ali komemana komi petola. Pourquoi komi petola po o vivre bon moimoko kitoko na mokili. Alléluia. Tango tangi na 1 Timothée 4 verset 8 Bible ezali koloba verset 7 Bible ezali koloba exercice ya nzoto ezali na litomba na makambo mokie kasi exercice ya molimo ya piété ya komi bulisa ezali na promesse na vie oyo pe na vie oyo ezali koya. Telle vertu spirituelle oeko continuer après existence nabiso namokili abato ezali piété to sainteté komi peto la c'est sanctifié. Alléluia. C'est le seul vertu oeko kota nabiso lola. Ba foi ekotika na mokili pona lola to na posa ya kondima lisusu te po aussi ezali accomplissement eloko nyonso. Mais nature ya nzambe yango eko continuer ko tambola nabiso atatso kitokoti na lola. Amen, amen. Lelo pezali journée nabiso ya faveur divine. Faveur divine. Faveur divine et trouvaka base nangonde likolo ya piété. Moto oyo azali komi bulisa. Azali moto oyo asengi nzamba fongolela ye maninisa na lola po nzamba sopela ye faveur na ye. Pona o expérimenter faveur divine et sengeli ozala moto oyo azali kotambola musika ya mabe. Tango tozali kotambola ndenge nzambe alingi nde ezali kobongisa biso poto eba ko expérimenter faveur na ye. Tango balobi faveur divine elingi koloba eloko mérité te mais nzambe apesi yango. Eloko calcula te mais nzambe akotisi yango. Tokomona yango na vie ya mwana mwasi moko na Bible oyo akoma référence na Bible parce que ye abandaka komi bulisa pe nzambe ayebi kosopa faveur na ye likolo ya vie na ye na kombo ya Marie. Soko tangi na Luc 1 verset 28 Bible ezali koloba na sepeli na version Darby. Na version Darby balobi na version Darby bazali koloba yango kitoko mingi na Luc 1 verset 28 Bible ezali koloba boye. Et l'ange étant entré auprès d'elle dit: Je te salue toi que Dieu fait jouir de sa faveur. Le Seigneur est avec toi, tu es bénie entre les femmes. Ange aye kokutana na Marie. Marie oyo azalaki na mosala na onde ko sala lokola mikolo nyonso. Mais mokolo wana ezalaka mokolo moko particulier pour na Marie. Alléluia. Ma pata échangeaki couleur te, mais vie à Marie échangeaki. Zambe po visiter yo, azana posa a changer ma patate. Azana posa a ningisa mokilité. Mais nzamba ko se présenter liboso na yo pe vino ko changer. Alléluia. Mokolo o ezali ordinaire pour na bato nyonso. Ezane na mokolo ya lolenge wana nzamba sala kango extraordinaire mosusu. Alléluia. Pona Marie ezalaka mokolo moko ezalaka extraordinaire. Azui visitation à ange. Ange alobi na yo ozali ko jouir na faveur ya nzambe. Elinkoloba Marie yozali ko sepela na faveur ya nzambe. Lorsqu'on parle de jouissance, ezali action moko ya ko sepela na eloko selon dictionnaire français. Ezali action ya ko zwa plaisir na kati ya eloko moko. En d'autres termes, ange azoloba na Marie, yo oyo ozali ko zwa plaisir na bolamu ya nzambe. Donc nzamba sali yo bolamu moko pe ozali ko sepela na yango. Alléluia. Donc tango ekoki oyo
moto moko kati na biso na tongo oyo lokola Marie zamba kutana no na mokolo ya dimanche oyo pe yo obanda kozwa plaisir na faveur ya Nzambe. Marie mokolo yango ezalaka mokolo lokola mokolo boye ezalaka na yango na ba tremblement de terre te, mais subitement vi ya mwana mwasi oyo ezi tournant oyo abandaka kozela te. Alléluia. Tala tango faveur ezali koya na vi ya moto moto azalaka préparé na yango te. Marie na planification Marie azalaki préparé te keye akozwa zemi moko ya molimo. Marie abanda komi bongisa pona libala, mais avant zwa libala Nzamba bongisi pona eloko mususu. Alléluia. Mona baba parents bazali ko bongisa mwana po akoma moto boye na vie, mais na ko ebisa yo faveur ya Nzambe ndezali ko mema moto vers accomplissement ya solo ya vie na ye. Kelasi ya mutute tango moto a contacté faveur ya Nzambe biloko oyo abandaka ko kanisa te ko salama na vie na ye ekomi ko salama. Biloko oyo a esperaka takutu te mokolo moko ikozwa, mais faveur ya Nzambe ezali ko mema biloko oyo effort na yo ebi ko pesa yo te, ezali ko memelo biloko oyo mayele na yo ezana makoki ya ko pesa te, ezali ko memela o biloko oyo ezali ko lekela yo kasi moye obo yango ezate parce que Nzambe nde azosala yango na vie na yo. Maria bande ko se préparer à balane Joseph sera bali Joseph babanda kozwa bana na bango, mais Maria ebaka teke ba zemi na Nzambe. Alléluia. Ayebaka yango te, a se préparaka na yango te. Mutu moko ta se prépara pour na faveur ya Nzambe. Faveur ya Nzambe zali bolamu moko ekokuto na poisa, mais Jésus échanger vie na o mobimba. Bishop pour architecte atangi classe pas à l'architecte, mais jour faveur ya Nzambe localisaye Jésus est cotisé na ministère pelelo o moto a commis référence ya mokili. Libondeli langa na tongo ezali moto nyonso azali bande ya faveur ya Nzambe tike localizo na komo na Yesu Masiya. Musala ya mutu ekonyokola yo, mais faveur ya Nzambe ko peso biloko na lopete nyonso. Ko banda lelo zotambola na reine ya makambo ya pete dans le nom de Jésus. Alléluia. Tango faveur ya Nzambe elikolo ya mutu ezalaka pasi pona ko expliquer yango, mais évidence nango bato moyen babo yango ezate. Marie bato nyonso ba moni na zemi. Marie aussi ndenge ni na nobalite. Nzamba sentenga. Mais d'accord si. Oh so ba le pasteur a seli sumu, tena seli sumu te. Na vrai lingala toloba ni Nzamba senini a senteye. Alléluia. Bon, Marie a expliqué nini. On a baladé, mais nous sommes. Marie a le besoin d'aller expliquer, nous devons comprendre. Mais les bons ça nini. Ils ont vu. Makamanza beangwana. Otongi ndako nini. So na benda ko explication. Ngamoku na ebite nini mbongo la kingai. Mais ndako wapi yango yango. Tala tango ekoki sans effort au sala makambo batu bakuwanga na te. Dans la faveur ya Nzambe zo memo na dimension okozanga explication ko pesa, mais batu moye ba niye biloko wana na vino ezate bako talo balobi mais oyo abali ndenge nini po ndenge to yebela ye nanda kuna bango etengama ya mabaya wana makozo mobala na mutuka boete te na ebite ndenge ni mobala na kutana nga na nzela na ebite ndenge ni na sepela pa bala ngai mais loko na yebi esina longwa na ndako mabaya etengama na koma kovana na ndako na Gombe. Na peso explication nini na yebi nanga te, mais Nzambe asali yango. Tango ekoki oyo bakotala me diplôme ne azaka D6, ma komi PDG entreprise ndenge nini, a komi DG na entreprise ndenge nini. Explication ko peso na yebi te. Tshisekedi na kutana na ete. Premier ministre na yebi epete. Mutamema dossier nanga kuna na yebi ete. Mais loko na yebi na koma DG. Ordonnance yango yo, moya ko wanga nango ezate. La faveur est même na dimension oyo batu bakubanda komona vino komi kongenga mais bazozanga explication ko pesa o yomoko vino komi ko kamwisa na yomoko okoma mona koma boye ndenge nini nazoyeba nanga te mais nayebi kaka Nzambe na meminga na niveau oyo na komi. La faveur de Dieu ozangi explication bato bakoro raisonner sur Marie mais mutako wanga na teke Marie abota Yesu. Alléluia. Faveur yangwana. Faveur eza biloko te ba planifier kango na salaire. Faveur eza biloko te o ba planifier bazo planifier ngo na nzela ba étude. Mais faveur eza loko ezo kitele pa ina Nzambe, ezo lekela maele na yo. Makambo yo
Mwele kinga mayele Nabele la kayo. Oh le la siko. On m'a dimension biloko yango. Yo moko fani na mbongo motali ngape na ko mosimba $100,000 mais mbongo euti wapi? Kana ba faire on a ça tina te. Kaka na ba faire on ça la tina te. Parce que tant ou enjaillé apesi yo jouissance faveur est établie. Tala ozolongo na niveau ya soni pozo kota na niveau ya faveur. Zamba zolongolo na niveau ya biloko o elelisaka ya pasi, mazokotso na niveau ya biloko elelisaka ya esengo. Zamba zolongola soni wana pe azolatise lamba ya sika na kombo na Yesu Masiya. Oyebi tangu faveur ya Nzambe zo na vie ya mutu respectaka nango règle moko te ya vie, mais respectaka la volonté ya Nzambe. Règle ezali kene na mobali bovanda to compter 9 mois mwana yat bongo te. So yona nobali te mozisemi. Ozebi sabiso ya Nzambe. Règle nini eza respecté. Tala oyo bato balobi nde Nzambe alobi te. Oyo bato bazo kanisa po na yo eza nango likanisi ya Nzambe te. Tala ba surprise ya Nzambe eviolaka ba loi ya bato. Oyo bato batie lokola ndelu na famille na bino Nzambe azo violer ndelo. Bandelo nyonso oyo epanda na famille Nzambe aza na makoki ya kovioler yango pe a établir volonté na ye na famille na yo. Kobanda lelo na tatoli violation ya ba loi nyonso établi. Kobanda lelo Nzambe azali ko briser ba loi ya famille na yo po a établir volonté na ye. Na misala no Nzambe aza ko briser ba loi ya mais azali ko établir volonté na ye. Place o balobaka yo ko réussir te Nzambe azo pesa réussite. Place balobaka ko telemisa mutu te Nzambe azo telemisa mutu na yo. Place balobaka yo za no échec ya libala ya libela Nzambe azali ko bimiso lokola vainqueur. Pourquoi? Parce que Nzambe aza na capacité à ko violer ba loi o bato ba établir. Yango loi nyonso ezali établir epai na bato o ezali ko empêcher jouir na faveur ya Nzambe na ye ko buka yango na tongo na kombo na Yesu Masiya na renverser ba loi nyonso établi na bato dans le nom de Jésus-Christ. Ben na libérer faveur ya Nzambe na nzela na yo. Na libérer ange ya faveur na tongo na nzela na yo. Esika nyonso yo sa pe c'est ça faveur ya Nzambe kutano na tongo dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Oye belo mo reza ko sekeza ke na Israël Maria zalaka kaka ye moko vierge te. Ba vierge bazalaka rebelle. Alléluia. Ba vierge bazalaka rebelle. Nebso bazalaka rebelle. Mais Maria zalaka na eloko moko oyo bande ko différencier na ba vierge mususu. Nde eloko wana etindaki Nzamba ki te pa Maria pese faveur na ye. Eloko yango tomoni yango na verset 28 ya Luc 1. Marie dit, je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Maria zalaki servante. Wana Maria bandai ko tika moteme pa na Nzambe. Ba vierge musu bandai ka ko nga mobali nanga kaka. Nga mobali nanga na selaka mobali nanga. Marie ole afanda selaka Joseph. Mais Maria zaka na motema ne pa Nzambe. Okoza la vierge mulata lokuta mingi. Nzambe moya ya ko peso faveur wana ezate. Okoza la vierge moza muyibi ki virginité ne zesse na valeur morote parce que une vierge voleuse. Moyen Nzambe akitsa Yesu na nzela no ezate. Mais Marie azalaka servante. Quand on parle d'une servante ou d'un serviteur, c'est quelqu'un qui ne fait que la volonté de son maître. C'est quelqu'un qui applique à la lettre ce que le maître lui ordonne de faire. Donc Marie était soumise à la volonté de Dieu. Marie ne faisait que ce que Nzamba banda ko senge asala. Yango Marie atuvaka faveur et pas in Nzambe. En d'autres termes, Marie marchait dans l'obéissance de la parole de Dieu. Yango et facilita qui entrait à faveur de Nzambe na vie na. Faveur nyonso ya Nzambe zana comme soubassement, piété, pe sainteté ya mutu na vie na ye. Moto nyonso azotamwa na kobanga Nzambe azali éligible na faveur ya Nzambe. Et loko différencia ki Marie na bato mususu parce que Marie azalaka servante ya Nzambe. Et loko salamela Marie bana basi ebele époque na biso bobo yango. Yokando vanya na bayebi soka o basenteo muta sento yebite otamwa na nzela ndenge ni nasoni nyonso oyo tambo na personnalité no moi toute ma vie aucun homme ne me touchera jusqu'au mariage. Jusqu'au mariage. Parce que vani bo avant mariage libu ko movimba bayo yebiso yo libu mu fe wandobi oboya. Mais regardez, cette femme n'a pas hésité. Elle a ta soni na miso ya bato mais ato sanzambe.
Marie andimi na ye bachola na batonyoso. Marie était même prêt que Joseph a rompre na ye. Pour Joseph a sa décision wana ni tete intervention en Zambé, mais Joseph alingaka bala Marie te. Mais Marie était prêt à rotika Joseph batika na Zambé. Les places batebele bazo raté ba faveur ya vie na bango parce qu'ils ne sont pas encore prêts à rester seuls avec Dieu. Ils ne sont pas encore prêts de payer le prix, d'abandonner le monde, mais d'être avec le Seigneur. Et belé abatulelo bazo vivre pona ko sepelisa bato mosusu. Voilà pourquoi vie na ezaka ka loyenge na loyenge. Olé à vivre pour sepelisa Nzambe. Frère na lingi na biso tikala omoko na Nzambe bato bakolanda yo, mais landa bato oko perdre destinée na yo. Base ya faveur nyonso divine ezali ko banga Nzambe. Place ko banga Nzambe za Nzamba ko localiser toujours. Ezana motota banga Nzambe pe arata visitation Nzambe. Mais nyonso bandaka wapi? Nyonso bandaka na kopesa Yesu bomo inayo. Tango ondimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi nde okomi placé na se ya faveur ya Nzambe. Faveur ya Nzambe ezali ko banda na vie ya mwana moto nyonso oya yambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Tango Yesu ayeko vanda na mutema na yo ako activer yo na fréquence ya Nzambe e mbala moko faveur ya Nzambe kokoma opérationnel na vie na yo. Mais soki nanu Yesu akota te na vie na yo eza pasi po expérimenter faveur ya Nzambe. Os allez déconnecter dans le réseau ya Nzambe. Moi Nzamba kitisela yo ba faveur na ye ezate. Mais lelo na tongo na ngolu ya Nzambe kozonga na famille ya Nzambe. Nzambe akopeso kombo ya sika pe faveur ne ko banda ko sala na vie na yo. Bible ezali koloba soko tangi na acte 2 verset 47. Bible lo yibande ko louer Nzambe pe bande ko trouver faveur liboso ya bato. Tango zakati na nkolo okomona faveur ya Nzambe ko banda ko se manifester na vie na yo. Ko pesa Yesu bomoi yango ezali première pas na motonyo so alinga expérimenter faveur ya Nzambe. Et lors mususu Maria zalaka Marie était juste devant Dieu. Na ngine sa mutu moko justice yango ezali ko attirer faveur ya Nzambe na vie na biso. À part Marie tomoni batomi balé mususu na Bible batambol na justice na Nzambe pe bazanga ka faveur ya Nzambe te. Ta moi mobali oyo bateke lokolo esclave na kombo ya Joseph. Esclave na kati ya ndaku ya maître, mais à cause ya présence ya esclave ndaku ya maître ne komi ko prospérer. Genèse 39 verset 5. Joseph na ndaku ya Potiphar. Présence ya Joseph et sali ke nyonso komo tambola malamu na ndaku ya Potiphar. Pourquoi? Parce que Joseph azalaki moto abanga Nzambe. Et moto abanga Nzambe place nyonso akendaka abotaka bambuma. Soki réellement zotambola ko botaka Nzambe, soko za na entreprise moko, entreprise ane ko sala faillite te. Atonza PDGT, mais bato nyonso ba yebi ko reconnaître que présence non esika oyo ezo mema mapamboli. Alléluia. Tangu ozo banga Nzambe, faveur ya Nzambe ko tiko atamukete. Teste moko Joseph aye koleka. Bon Nzambe a prouvé lisusu. Faveur ne na vie na ye. Moi c'est a Potiphar aye ko senga ye. Babeta dada. Joseph atala alobi nengeni na kosumuka liboso ya Nzambe. Alobi liboso ya maître na ngate. Mais liboso ya Nzambe. Pourquoi? Abandaka ko vivre pour ça la plaisir na motute. Abandaka ko vivre était pour ça la plaisir na Potiphar. Mais plaisir ya Joseph ezalaka Nzambe a sepela. Opportunité nyonso zokuta nango na vie mi tunaka question. Est-ce que Nzamba za ton Nzamba zate? Parce que toute opportunité n'est pas opportunité. Il y a des opportunités qui sont des pièges masqués. Mais ebele abatolelo ba comment oh master. Moi, ça ministre, moi, qui t'es pas au Boukana. Moi, ça sort que maman et ça dit Bendala. Ma destinée belé et souki, l'ikola le koso makamamukili. Moi, c'est bi ko linga te, même bon on est linga. Ngana sa nié moi pesanga bon aboya. Mais ce que vous voulez te pas nous ozozwa parce que na no ebité ko sepelisa Nzambe. Tango ekokyo esengeli to kata makamunyo solo kola Joseph. Teba ko sepelisa Nzambe parce que moto teko ko sepelisa Nzambe a raté héritage na vie. Joseph a sepelisa Nzambe mais memeli malheur au lieu memeli lipamboli.
Dans verset 21, dans Genèse 39, Bâtier est en prison. Même dans la prison, Joseph a continué à faire ensemble. Oui, mais pour l'année, Nzamba permettant que Joseph ait une prison. Bon, Nzamba yebaki Joseph et Sengelaki a sa formation sur la gestion du personnel. Ayeba ko gérer batou. Nandaka Potifar abandé ko gérer biloko Potifar. Mais na prison comme ko gérer batou. Pour l'obitanga comme premier ministre, azan expérience ya ko gérer biloko na ko gérer batou. Combinaison biloko mi balewana et ko sala ete pouvoir na eva na malamu. Alléluia. Alors na kati ya prison et chanson azalaki moto avant na kana roi. Déjà ayeba ki royauté bien, mais Joseph a komaki capable apesa ba solution na moto oyo avant na kelongo na roi. Joseph azalaka na ba kuluna na kati ya prison, a maîtriser bango na prison. Donc ayeba ka nenya ko maîtriser ba policier à lokoso na ba roulage à lokoso ya tango ya Égypte, tango ko mata akokoma premier ministre. Pona moto moso ko mono ko punition, mais pona Nzambe faveur na yeba ko sala et sengela ki ale kana valet de l'ombre de la mort. Amata comme premier ministre. Soki ozobanga Nzambe, ozoleka na vale ko banga te ko traverser yango. Eza na okaka moyen moko ya formation po yo koma na destinée glorieuse na yo. Moto musu na komba Daniel, na Daniel 1 verset 8, Bible lobi, Daniel résolut de ne pas s'essuyer par le main du roi. Azo décision lobi na kosumukate. Na nanga esclave, mais na esclave ya nsoto, na esclave ya molimote. Alléluia. Et belé abato baboma molimo batika nzoto nde koma ko guider fi na bango basala kaka pona ko sepelisa nzoto mais bazobosa na ke avant nzoto molimo esali aboyi ko s'essuyer mais Nzambe ayebi ko se manifester na bomo ya mwana mobali oyo tango tangi na Daniel excusez dans Daniel 4, Daniel 6, verset 28, Bible zoloba était Daniel prospéra sous les règnes de Darius et sous les règnes de Cyrus, les Perses. Ba roi bazoleka, mais Daniel a continué à prospérer. Pourquoi? Parce qu'azalaka mutumwa azalaka juste. La justice c'est quoi? La justice ce n'est pas vouloir plaire aux hommes, mais la justice c'est de faire ce que Dieu nous demande de faire, indépendamment des avis et considérations des hommes. Mutumora ebisingai mais yo pe fokieba parce que basangono ke ne mabe mingi. Pasteur Christ sait de quoi je parle. Yo fokieba, c'est un pasteur. Pour basangono ke ne mabe na ebisi elo mo na ebisi je m'en fous de ce que les hommes pensent de moi. Mais tant que ce que je fais est correct selon la voix de Dieu, je suis libre. Ma liberté n'est pas liée à faire plaisir à un supérieur ou à faire plaisir parce que muto aleli mingi pa nanga non. Ngato leli liboso nanga neni. So eza juste été non sate. Alléluia. Soyons justes. Ne soyons pas là pour plaire aux hommes. Vino mobimbozo l'exango sepel sakara batu. Jouni oko sepel sanzambi. Batango zo sepel sabazo décevoir yo. Tu ne vois pas que tu dois changer d'approche. J'aimerais dire à quelqu'un qu'on s'en a ba camarade de belé elin kolobate ba onde ba bom solobi. Ba te belé ba vivara na image moko o eza ya soloté. Et zala bien na batunyon so parce que ebité nani lobi a kosunga yo. Laissez-moi nous dire, si Dieu ne touche pas quelqu'un pour t'aider, personne ne t'aidera. Alléluia. Ata lobi ango. Tant qu'on zo tala batu, muta osungote so nzamba sima mutema na ete. Mais nzamba sana makoki azwa aide uti musike pa muto yebite atindi ayako sungayo. Alors apprends à faire la part des choses. Sépare-toi avec ce que tu dois te séparer, mais cherche à faire toujours ce qui est juste et la volonté de Dieu. Alléluia. La vérité reste la vérité et les mensonges restent les mensonges. Ne cherche pas à voiler la vérité parce que tu crains que Narosale pas si ce qui n'a ébissé. Non, il faut dire la vérité. Nous sommes les enfants de la lumière et c'est la vérité qui libère. C'est la vérité qui libère. Mon sœur ana sapé sanga pantalon ba moko na mon nangae mais sonné na lobane et gusale mabé. Dieu nous a mis des sentinelles des autres. Au moni pasteur ne loro mo bien terre ou c'est pasteur mkolana na mona ko soko tan hôtel wana me kitoko te o be c'est image na biso église. Je vous dis la vérité. Ne cédez pas à des théories hystériques. L'homme de Dieu n'est pas jugé. Qui vous dit n'est pas jugé? Alléluia. Tant que mon pasteur ça c'est repentir. Nous sommes des hommes comme vous. Il n'y a qu'une grâce qui est mise sur nous. Nous ne sommes pas des extraterrestres.
Parce que quand un homme de Dieu commence à marcher mal, sachez que la bénédiction n'est plus sur le peuple de Dieu. Alléluia. Oh, ne jugez pas mes ouins. Au Vandiana pasteur n'a pas kobolo. Avant, il y a beaucoup de kobolo. Je vous dis la vérité. Parce que l'huile commence par la tête et descend jusqu'à la barbe. Ceux qui pasteur n'a pas c'est un menteur. Il n'a pas besoin onction au couta. Ne regardez pas le mal sous prétexte que c'est un ouin. Il est ouin, mais quand il fait ce mal-là, il ne sait pas qu'il est ouin. Alléluia. Même moi qui vous parle là, même moi qui vous parle. Avec toute humilité, dans pardon. Alléluia. Ne fermez pas vos yeux devant le mal. Ceux qui moutou à tracer et déraillé, wagon est en place. Wagon peut remettre en place. Oh non, la Bible est quoi? La Bible dit que le juste est juge de tout. Plaire aux hommes, c'est tout ce que les hommes savent faire. Pourquoi? Parce que non. Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Heureux l'homme qui se confie à l'Éternel. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau et il donne le fruit à chaque saison. Mon frère, ma soeur, apprenons à nous confier à Dieu. Apprenons à faire la justice de Dieu. Arrêtons de marcher, faisant vouloir plaire. Oyebi bien que bar ezamabe. Na se pesara mobile nana que des bar. Non, je n'y vais pas. Papa na mo Christ na roya place wanate. Ezo glorifier nzambete. Na tikel nandaku. Na kene na ensemble la pona yo. Zamba cha degwa masanga na kata mutema na yo. Faire la part des choses. Laissez-moi nous dire, au nom de rien, on peut hypothéquer notre chrétienté. Au nom de rien. Au nom de rien. Pas même au nom du mariage. Alléluia. Et comme il y a un kilo, comme boîte de nuit. Boîte de nuit. Arrête ça. Le salut n'a pas de prix. Alléluia. Mais nous avons vu ces trois personnes, Marie, un exemple à suivre. Daniel, un exemple à suivre. Joseph, un exemple à suivre. Mais laissez-moi nous dire, l'impiété ou le péché a un coût dans la vie. Tant que vous tambola robanga nzambe te ba coup ya mabezali. On peut payer les prix. Premier prix on peut payer, ça bloque l'accès à la percée surnaturelle. Tu ne vas même pas expérimenter des percées surnaturelles. Pourquoi? Parce que là où il y a les péchés, il n'y a pas de révélation. La révélation, c'est la lumière que nous contactons dans l'intimité avec Dieu. Quand tu es dans l'intimité avec Dieu, il te donne la révélation. Et c'est la révélation qui permet la révolution. Et la révolution, c'est ce qui nous amène dans les percées surnaturelles. Tu ne peux pas avoir des percées tant que tu n'es pas en harmonie avec Dieu, tant que Dieu ne retrouve pas sa nature en toi. Il est très difficile que le Seigneur se manifeste dans ta vie. Alléluia. Olingo soit percé, yeba komitia musika ya masumu. Parce que Nzambe moye a fongolo misute tant que ozo tambola na ete, tant que nature na yeza kati na yote. Mais esengeli o tourner, Bible zoloba na Proverbe 1 verset 23. Proverbe 1 23, tournez-vous pour écouter mes réprimandes. Voici, je répandrai sur vous mon esprit. Je vous ferai connaître mes paroles. Tournez-vous. Baluka ponzamba lobelayo. Tant que tu ne te détournes pas du mal, Dieu ne peut pas te donner ses paroles. Tant que tu ne te détournes pas du mal, et ça passe sur la percée surnaturelle. Il y a un comme on a moutalobi, dans l'église, dans sa réunion, c'est parce que nous avons les soumou moko kangami na yomingi. Ce cas qu'on lâche les soumou wana, au moment où makambo bando tambola yobi. Alléluia. Dans l'église, mais makambo zo tambola te tikana nou mabe. Baluka talanzambe, prends la ferme décision d'abandonner, de regarder à Dieu. Au comment la Bible est Ésaïe 60 verset 1 à 3. Lève-toi, sois éclairé car ta lumière arrive. Mais ceux qui n'ont pas télémité, lumière wana moyo zango ezate. Il faut banana ko telema pour lumière ekota kati na vi na yo. Pour lumière ekota, tu dois te tenir debout. La révélation fait en sorte que nous puissions quitter l'état d'être engouffrés dans le mal pour nous tenir debout afin d'être éclairés par le Seigneur. Ceux qui nous ont éclairés
ba ténèbres ne ko continuer ko régner na vie na yo pe ko kende liboso te na nzambe. Prière na nga na tongo ezali ete nzamba peso ba percer na misala na onyoso na kombo na Yesu Masihi. Puis mon sous nini, ça détruit la destinée. Les péchés détruisent la destinée. Proverbe 16 verset 18, la Bible déclare: l'arrogance précède la ruine et l'orgueil précède la chute. Arrogance. Oyebi tangu présence ya nzambe longwe kati ya mutu. Satana yaka na o abengaka lolendo kati ya mutu. Okomona mutu aza mobola maza lolendo koleka. Pourquoi? À côté na niveau ya aveuglement. Satana azo kangaye mabe yango yebi keza mabe mais na otika na ngango tinga sala na ngango. Oh, no olingo tikisa ngango ndenga na sepela na ngango. Niveau de l'orgueil. Et ça ne permet pas à Dieu abimisa mutu wana. Ndoko mona ba destiné belé zali kokufa. Vous savez que Dieu n'est pas pour la mort des jeunes. Ce n'est pas la volonté de Dieu mutakufa jeune. Toye kolande banzela nzambe. Mais bakufi lokola bato moko tinate. Na bambetu ye kobo kakaboy. Bazo pola na ba morgue. Likolo ya orgueil. Otei olali na mwasi ye kobo. Otele motei umoni nguye bimelo bya nzamba sana ngai. Sans le savoir nzamba ko motiko. E wana tango ba nzamba sana nzamba lebisi yo bongola motema tika ba wana. Yo lebite ah elo waneza sukali benga na natika onge. Là on continue pour nguya ngo pesa vous allez nous libérer. On continue nguya vous allez libérer sans le savoir. Les diables a comme ko travailler katina yo et diable a détruire yo pour la vie. Mon frère, ma soeur, si tu te reconnais dans nzela ya mabe, boya orgueil, longo l'orgueil, ça Satana, alinginda détruire destinée na yo. Pour Satana, tant que ça na siamo, akokanga ko empêcher autant la destinée glorieuse na yo. Azo ko empêcher, voilà pourquoi zo orgueil katina yo, alingi mabe e ou la katina yo, pour au mona lumière ya nzambe te. Oh nzamba bombe yo nyo c'est ça qui toko pour na vie na yo. Nabkanzara telemi na Daniel 4 verset 30 à 33. Alobi ngai napkana za na mutana tonge ngumba monene oyo zamba alobi yo ndo tongi yango comme reconnaître ngate komanyama place ne komi na zamba que de faire orgueilleux asombi IST mukilimo mefoye basombi IST église a resouté ben je n'ai pas le temps asaka pesika mode je n'ai pas le temps parce qu'il faut tourner na mutuka na e kinmobi ba sœur et église et on m'a so abimi ou asimi contact azo afunguli portier moko likolo boy aoning sa clé ma sœur soyez bénie vous allez où je peux vous raccompagner il y a pas de problème ça c'est ma propre voiture je viens de l'acheter église et moi à côté raté ma commandé quand taxi man il y a gratuité libanda tu veux bien gratuité enseignement mais il y a cotis na gratuité à taxi pourquoi orgueil tala mutu moko te ayana mokili ana mbongo mutu moko te na cercueil na bacha ba immeuble na yesu kakufi. Alléluia. Dieu résiste aux orgueils. Forme nyonso ya orgueil eza acceptable ete pa ina nzambe. Bongola mutema na kombo na Yesu Masihi. Péché zali ko bloquer accès na éternité. Soki ozo vivre na masumu kokota lola te mutako sote. Loba amen. Dans la voisin loba, voisin loba amen. Voisin loba amen. 1 Corinthiens 6, 9 à 11. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point du royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas. Ni fornicateur, ni idolâtre, ni adultère, ni efféminé. Mettez-moi la version Louis II à l'écran s'il vous plaît. Ni ceux qui abusent d'eux-mêmes avec des hommes, les pédés, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni les outragés, ni les ravisseurs, miyibi, n'hériteront le royaume de Dieu. Verset 11. Et c'est là ce que vous étiez, quelques-uns de vous. Mais vous avez été lavés, mais vous avez été sanctifiés,
mais vous avez été justifiés au nom du Seigneur Jésus-Christ et par l'Esprit de notre Dieu. Muteko bakokota lola te, muyibi okokota te, yoza pédé, okokota te, yoza lesbienne, okokota lola te. Koya église, ezo qualifié na lola te, kotika mabe, nezo qualifié na lola. Laissez-moi nous dire lola ezalaka, mutako saote, lola ezate, lola ezali, pe lola tobanda ko vivre ngona mokili. Donc soza na masumu yeba ke nano komi kokuté lola te. Oza kobolok tika yango kokota lola te. Oza muyibi mutalokuta okokota lola te. Zonga na ndako tanga verso bien. Koti sango na kata mutunu banda ko méditer. Pe banda ko senga nzambe pardon. Mais j'aimerais dire à quelqu'un, il y a des voies de sortie ce matin. Olingo manamasum, zamba pessimis opportunité à côté. Par la repentance. Tango muto à reconnaître ma benaya sengi pardon. Zamba limbisier. Proverbe 28 verset 13. Proverbe 28 verset 13. Alléluia. Studio Banarita. La Bible dit, celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Point. Mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Kobomba mabena ote. Bimisa yango. Pe okozwa miséricorde ensemble. Amen. Rapidement, exigence pour nos tambola na piété. Ni ne segelo sana pona otambo na piété. Premièrement, zala na désir ya kolata molimo ya sainteté. Sambela nzamba peso molimo ya sainteté. Matthieu 5 verset 6. Deuxièmement, yeba ko engager puissance ya makila pona secours. Le sang de Jésus pona secours et bimiso na masumu nyonso. Nous avons besoin d'implorer le sang de Jésus afin de sortir de tout gouffre de l'ennemi. Zacharie 9 verset 11 à 12. Exigence, il faut arrêter les mauvaises pensées dans le but d'arrêter les mauvaises actions. Ce qui va penser ne est pur, ma action ne cause la pure. Ce qui va penser ne est ma bé, ma action ne cause la ma bé. Voilà pourquoi nous avons intérêt d'arrêter les mauvaises pensées. De arrêter les mauvaises pensées, car ceux qui tozola tisengo na ba pensée o ezali sen. Yanzambe, Proverbe 4 23. Marc 7 21 à 23. La soif d'être revêtu de la sainteté. Le sang de Jésus peut ma pensée positive. Ça nous permettra de vivre dans la sainteté et la faveur de Dieu nous localisera. Et j'aimerais dire à quelqu'un que faveur ya nzambe sala na domaine nyonso ya vie ya bato. Na misala na yo pe na ba faire na yo okozwa ba percer quand la faveur de Dieu est sur toi. Tout le monde a Exode 3 verset 21. Quand il y a la faveur, la destinée maritale est établie. Zamba sali ko établir destinée maritale na yo. Proverbe 18 verset 22. Quand il y a la faveur, il y a la promotion surnaturelle. On a vu ça avec Daniel, avec Joseph. Genèse 39 verset 5 et 21. Et quand il y a la faveur, il y a la fécondité surnaturelle. La fécondité surnaturelle. Luc 1 28 à 31. Marie a reçu la fécondité surnaturelle. Pourquoi? Parce que Marie craignait Dieu. Marie avait la soif de la sainteté. Daniel a vivre dans un roi ébélé parce que Daniel est un homme qui savait se sanctifier. J'aimerais vous nous dire ce matin, la grâce est encore disponible. Et mon thème ensemble est vraiment ouvert pour nous limbisa masumu na biso nyonso. Satana kosote bisa oke masumu no eleki kiloko le kabaninga mususu non. C'est les mensonges de l'ennemi. Dieu est prêt à nous pardonner de tous nos péchés. Sans tenir compte que to sumukara mokolo moko Zamba za capable a pesa biso faveur na ye. Libondel nangai pona yo na tongo oyo obanda ko jure na faveur ya Nzambe lokola marine sika oyo na kombo na Yesu Masihi. Yango na lingi to teleme sike vandi biso to bondela Nzambe pesa biso molimo ya sainteté. Nzambe sopela biso molimo ya kobanga yo afin que destiné na biso ekoma destiné moko o ezali ko jouir na faveur na yo. Tombola mungongo no bondela liboso na nkolo. Bondela liboso na Nzambe.
bondela liboso na nzambe. Bondela liboso na nzambe. Senga faveur wana epai na nzambe. Senga faveur wana epai na nzambe. Nzambe sopa likolo na nga molimo ya kobanga yo. Molimo no ya sainteté na tambola musika masumu. Na tambola musika ya masumu. Na tambola musika ya masumu. Nzambe nazala musika ya masumu. Pesanga molimo ya sainteté, molimo ya kobanga yo. Molimo ya kotambola kolandisa maloba na yo. Sopelanga grâce wana nzambe. Sopelanga grâce wana nzambe. Sopelanga grâce wana nzambe. Sopelanga grâce. Nzambe grâce na yo likolo na ngai. Nzambe grâce na yo likolo na ngai ya kotambola na sainteté, ya kotambola na sainteté. Natika masumu mabe nyonso. Nalata kobanga yo lokola Daniel. Daniel résolu de ne pas s'essuyer. Nzambe tika résolution moko wana na su yango lelo. Marobo shita ya marebo soka ya barabo soya. Indere baba baba shata ya ngarama mama yenta. Oh, répands ta grâce Seigneur. Oh Seigneur, merci pour ton esprit. Nzambe molimo ya sainteté, Nzambe molimo ya sainteté. Natika kosala pona kosepelisa bato. Mais nasala nyonso pona nasepelisa yo Nzambe. Merci Seigneur pour ta grâce. Au nom puissant et précieux de Jésus, nous avons ainsi prié. Ezana bato na esika oyo bolingi bopesa bomoi na bino na Yesu. Oyebi ke Yesu avanda te lokola nkolo pe mobikisi ya bomoi na yo. Lelo ya kopesa bomoi na Yesu, Yesu soka koti makambo nyonso ekomi ya sika. Ngo place ozali na lingo tomba loboko no église mission so biso kokanga. Olingo pesa Yesu bomoi na yo tombola loboko no pesa la prière na sima na ngai. Sala prière na sima na ngai lobakolo Yesu. Na epai na yo naza mosumoki. Kasi lelo na yambi yo lokola mobiksi pe mokonzi ya bomoi na ngai. Kamba ngai na banzela na ngai nyonso nasalela yo mikolo nyonso ya bomoi na ngai. Merci nkolo po obikisi ngai. Kombo na Yesu masi. Amen. Bandeko nyonso bosali prière oyo nalingi place ezwami bino boya liboso. Nalingi nasambela mpona bino na tshakashi ya Nzambe likolo na bino. Nzambe agreye vi na bino pe vi na bino ekoma ya sika nyonso ebanda ya sika pusana na lombango koyoka soni te oyo nyonso asali prière oyo na ngai. Yaka avance n'ayez pas honte. Avance eza likambo ya vi na yo. Soko oyoki Nzambe soni oyoki nde vi na yo soni. Soko oyoki Nzambe soni oyoki vi na yo soni. Pusana opesa bomoi na nkolo. Pusana ya kopesa Yesu bomoi na yo. Oyebi ete Yesu afanda te. Tala bomoi eza kaka kati na Yesu. Bomoi eza kaka kati na Yesu. Libanda na Yesu bomoi ezali te. Libanda na Yesu bomoi ezali te. Bomoi ezali kati na Yesu. Bomoi ezali kati na Yesu. Bandeko bozwi décision kitoko kosalela Nzambe. Nalingi nalendisa bino bolemba te bolanda Nzambe mpe Nzambe akochange nyonso bomoi na bino. Lobi na 16h30 tokozala esika oyo tokozela bino to ekolo elongo na bino ndenge nini batambolaka na Nzambe. Mpe bokomona Nzambe ndenge akochange bomoi na bino. Nasengi bino bokumba mitu na bino na prière. Papa natiki milimo na sala bomoi na yo. Bayoki soni te kasi baleki liboso mpe batatoli yo. Nabondeli afin ke moko te kati na bango azonga nsima. Basalelo mikolo nyonso bomoi na bango. Balanda yo Nzambe mpe bazala basali na yo. Nabondeli ete makila na yo esinga bango ebomba bango. Mabe nyonso esila na bomoi na bango. Oyo nyonso Satana lona na bomoi na bango topebisi yango na kombo na Yesu Masiya. Mpe totatoli Nzambe loboko ya nguyano na likolo na bango. Bakosalelo mikolo nyonso bomoi na bango. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Nasengi bino na 1 minute tolingi totikala contact na bino yango topesi bino bapapie
Oyo, Olanda, sœur Nabiso a télémikuna, pour remplir ma papier, si ma bobozo à la place Nabino, pour continuer le télémon Nabiso. Bisognos, s'il vous plaît, Tolandi, Tokeboé, Tolanda, sœur Nabiso. On acclame très fort le Seigneur. On acclame le Seigneur. On acclame le Seigneur. Église, tous habitants sur vos télémas, tous ambulants. Na linyo tomona mongongo no bondela nzambe na semaine oyo lokola Marie. Libérer ange ya faveur divine aya na nzela na ngai. Pe ngai na so faveur na ngai. Tous habitants sur vos télémas s'il vous plaît, que personne ne reste assis. Instruction, auto c'est instruction l'équipe nyonso. Tant balobi téléma. Oza mutu awa malade ezalaka te mutu akolemba mpe aza te tona présence ya nzambe. Tika kopesa diable baakse mosusu oyo aza nango te na vida. Loba na nzambe semaine oyo na expérimenté faveur na ye. Na mombongo na ngai nzambe na jui na faveur. Na misala na ngai na ndako na ngai place nyonso oza na posa ya faveur ya nzambe. Tombola mongongo no bondela na kombo na Yesu Masihi. Bondela epai na nkolo bondela. Faveur divine. Zamba sopa faveur na elikolo na yo. Zambe na mombongo na ngai faveur na yo. Na musala na ngai na bondeli po na faveur divine. Bondele pai na nzambe. Bondele pai na nzambe. Zambe lolengo visitaki Marie. Tikanga nazala Marie a semaine oyo. Zambe visite mombongo na ngai. Zambe visite misala na ngai. Zambe visite ndako na ngai. Zambe visite l'activité na ngai nyonso na faveur na yo. Zambe visite l'activité na ngai nyonso na faveur na yo. Zambe visite l'activité na ngai nyonso. Monoko ya kokangama eza destiné ya kokangama. Zamba yo kaka prière oyo bazoloba na monoko. Fongola monoko noloba na nzambe. Oyo olingi nzambe asala lobela yango. Nzambe alingi ayoka na matoi na ye. Oyo ezobima na monoko na yo. Marobo shata yanda ribo sota. Brababa shote yende ribo soka talia. Lande rebo soto yinda rebo shata yanda ramo soya. Nzambe libere faveur. Na misala na ngana expérimenté faveur. Zambe place kauki. Zambe pesa bomoy. Faveur no pesa bomoy. Faveur na yo pesa bomoy. Ando robo shata yanda rabo soya. Faveur na yo pesa bomoy. Faveur na yo zambe, faveur na yo. Namona yango na misala na ngai. Namona yango na mombongo na ngai. Namona yango na entreprise na ngai. Zambe faveur na yo. Faveur na yo zambe, faveur na yo. Zambe faveur na yo zambe. Zambe faveur na yo zambe. Senga faveur ya zambe. Ozana posa lisungi na ye. Ozana posa lisungi na ye. Kaka yenda zana makoti ya kopesa yo. Kaka yo yenda zana makoti ya kosekourir yo. Senga ya secourir yo. Senga ya secourir yo. Senga ya secourir yo. Senga ye. Monoko ya kokanga eza destiné ya kokanga. Fongola destiné na yo. Na nzela ya mabondeli fongola destiné na yo. Nzamba kutana na yo, nzamba kutana na yo. Semeno nzambe kutana na lokola Marie. Nakoma histoire ya sika ya vi na ngai. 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 Zambe kutana na ngai, kutana na ngai. Zambe kutana na ngai. Zambe kutana na ngai.
ngai. Zambe kutana na ngai. Zambe kutana na ngai. Shata yande riba saya. Oh, nazomona ange ya Nzambe kozala libéré sikoyo. Ange ya faveur azeya na ndako na yo sikoyo. Ange ya faveur likolo na yo. Ndenge ozoloba na matoi na ye ndenge Nzambe azosala. Ndenge ozoloba na matoi na ye ndenge Nzambe azosala. Merci Seigneur pour ta faveur. Merci Seigneur pour ta faveur. Gloire et louange à toi Jésus. Au nom puissant et précieux de Jésus, nous avons ainsi prié. Comme on a libéré faveur et ensemble dans cela, on a comme espacé. Comme on a l'élo, comme on a siké comme il faveur et ensemble. Place nyonso koleka, on trouver faveur. Place bakangela bato ebele, place wana ezofungwama mpo na yo. Place baloba kokokota te Nzambe azobongola mpo wana ozokota yango. Natatoli place oyo famille mobimba ekweya, place wana Nzambe azotelemisa yo. Na libere grâce ya Nzambe tambola no na semaine mobimba mpe vino mobimba. Lolenge Nzambe akomi histoire ya vie ya Marie. Lolenge moko fi na yo Nzambe azobanda kokoma yango lelo. Ma génération plus tard va célébrer quand finalement la communauté massive. Papa na pamboli opona musala na yo ankemi. Kembolo kumo songe paina yo. La communauté massive ande to bondeli. Ezana prière moko na lingina sala spécialement pour la catégorie ya batu moko. Oyebeza dimanche no liboso ko sambela na biso na esika oyo. Place oza Bible na yo sac na yo téléphone oyo ya liboso. Ezana prière moko spécial pour na yo. Kovanda te yo moto embala liboso, zwa Bible na yo sac na yo yaka wa liboso ezana prière spéciale. Atole kaki tang bat bayambi Yesu, kovanda te yaka église to betele su maboko, pusana eza premier dimanche na yo, yaka kozwa li pamboli prophétique on alingina sopa likolo na yo, zwa Bible na yo sac na yo, nyonso memaki na église zwa yango. Peba ko avancer awa liboso oza libanda kota na lombango hospitalité aidez-nous à orienter bandeko bokota alors que baza ko avancer betela esu maboko yaka kovanda te yaka ozo lipamboli oyo ememi ona esika oyo eza na lipamboli eza réservé pour na yo yelelo. Bandeko tozana esengo ya koyamba bino biso tozali église chapelle de Vainqueur international na esika oyo Nzambe asilisa forme nyonso malade na ebandeli ya mwa oyo tomoni de cancer ya poso ya po ebiki tomoni Nzambe asali opération ya ndenge nyonso moto avandi gastrite bambula na bambula keba hôpital nyonso me Nzambe asilisa yango lelo azongi kolia pondu azongi kolia biloko normal. Bona nini Nzambe abongoli te moto ayelo lenge boyebo avandi ntango moke na église Nzambe apesi ye mosala oyo azalaki kutu qualifie te na nsima ntango moke Nzambe apesi yesu mosala mosusu bafute 8 fois koleka liboso. Chômage eza eloko te liboso ya Nzambe. Malade eza nango problème te liboso ya Nzambe. Nzambe na biso abikisa maladi nyonso alongola forme nyonso ya chômage na ndimeli Nzambe wana mebino na esika oyo eza mpo mokolo na bino ya miracle eza lelo. Okoye pa Nzambe te ozonga ndenge oyaki jamais. Mais tango bozo bima na esika oyo ba problème botikala kaka na ndako bozo trouver ba solution ezosela bino na komona espasi. Mais na lingi na encourager bino lelo komona. Soko vandi pembeni ya mini ya moto okobanda kolomba solo ya moto. Milingi kolata nzoto mobile. Soko vandi pembeni place oyo solo ya Nzambe za. Avant oyeba okobanda kolomba Nzambe pe vino kobanda monisa Nzambe.
Mais si on s'en basali, poison moni ça m'a témoignage à n'engem nyos. Na kosenga na bino loko moko bondi makolumba solo ya nzambe ya awa pendant 3 mois. Bovana na biso pendant 3 mois boyoka maloba ya nzambe botia yango na misala bokomona ndenge ni vie na bino ko changer. Pe na ndimi avant 1 mois. Soki bozoya mercredi toza na culte na 17h, mardi toza na intercession na 17h, dimanche toza na première culte na 7h ya français, pe ami balé na 9h ya lingala. Soki bozoya avant boye banzamba ko changer nyonso ya vie na bino. Vie na homo ko banda ko kamu isope ko kamu sabato bani pene na yo. Na yebi ke na tongo boye na posa moko na motema mais na bengi sabino lobby na 16h30. Tokozana esika oyo te ko la ndenge nini balonga ke longo na nzambe. Pe nzamba ko pesa bino ba victoire. Mais na tongo boye epai na nzambe na posa bonya tie sike za mo santo. Ba posa na bino zo koma miracle na maboko na bino. Bozo zonga na esika oyo bozo simba témoignage na bino. Pe semaine mobimba oyo boko expérimenter makambo na bomona te ya kitoko na vie na bino. Yango na 5 bino bokuma mitu na bino na prière, église totani maboko na biso na direction bandeko. Bonne la fin que nzambo même bango na esika oyo a établir destinée na bango. A pesa bango ba témoignage na bango. Zambe tika témoignage ya bandeko pesa mela bango na kombo na Yesu Masi. Lokola baye na présence na yo. Zambe tika fi na bango ebongwana. Oyo nyonso elelisi bango bambula na bambula. Lelo nzambe to tatoli esili na kombo na Yesu Masi. Na libéré ba miracle na direction na bango. Oyo nyonso aza malade nesika oyo na kangi maladi wana pe na bwaki yango musika. Na kombo na Yesu Masi. Chômage nyonso esili awa. Na kombo na Yesu Masi semaine oyo tika faveur ne tambola na bango. Bazonga na bandako bakuta ba miracle ezozela bango. Na kombo na Yesu Masi. Kolo to pamboli opona musalo sala na bomo na bango. Kembo lokumu ezonge pai na yo. Na kombo na Yesu Masi nde to bondeli. Amen. Bandeko tolingi to tikala en contact na bino yango to pesi bino ba papier ya mikie. Pendant 1 minute to kosenga na bino bolanda mama na biso ya alliance. Bolandie akoede bino bo remplir ba papier. Et à partir à kuna boko clôturer culte longo na biso. Wana bazo ke l'église to betele su maboko makasi biso yon sotoke direction oyo. Maboko wana comité, maboko wana beteli ngai. Soke za nzambe ko zala makasi mingi. Totele mi biso nyonso. Soko ya ki retard ko zonga na offrande na yote yeba ko tika offrande na ba panier ba diaconesse bazanango toujours rappeler programme semaine oyo. Lobby na 6h, kino 7h. Semaine mobimatoza na heure d'alliance ya prière. Mardi toza wana po na montagne ya percée. Mercredi toza wana tozwa balance ya mapamboli nyonso ya septembre. So ya mercredi na 17h tozozwa balance ya mapamboli nyonso o nzambe abongisaki po na biso. Pe vendredi na 6h toza wana po to prophétiser sur le mois d'octobre. Po na mois oyo octobre okotambola sur l'or. Alléluia. Na mois ya octobre okotambola likolo ya wolo. Na oki amenote on dimite. Na lobi octobre okotambola likolo ya or ekozalande partage na yo. Yango yaka vendredi na 6h toko prophétiser. Toko déclarer sur moi au octobre. Satana linga lingango te. Or nyonso ya yo zamba ko peso yango. Amen. Pe dimanche c'est un culte spécial à miracle. Miracle ko salama. Ba prière ko salama ya chaud na ndenge mboko o ba guérison instantanée ko samba miracle ko salama. Oyebi ba maladie yaka na bango. Ko banga te ataza na chaise roulante memaye. Eali kamunote, eali kamunangate. Zambo azana esika oyo. Oya sekwi Salazar akose se mokola dimanche. Yango yaka na bakanyonso désespéré. Zamba koyeba komonana. Pe lundi oezoya le 4, tozana deuxième phase ya Goliath doit tomber. Convocation solennelle, totale récupération. Tala, oh nyonso satana ayiba biso, tozo récupérer yango. Omoni na convocation na biso tozo ki ya Goliath ba cancer ebiki. Bato ba kimi bandako, oh ndoke ya avanda na ndako mutu. Ba témoignage wana. Ayebo etenga na longwe na nga na ke place musuna ko futela. Alléluia. Donc avande la sœur nandaku. Tango azu moto agent Goliath akuf akwei. Ye moko akimi ndaku sœur ba menstru na ezongi. Tala tozo récupérer. Oyo satana yiba ya biso. Ou bien nyonso to raté na mbula oyo. Tozo récupérer yango. Tokozala pendant 5 jours boyebi kaka système wana to kende nango 6h à 7h30. Prière ne prière. Ozo silisa ozo kendo ozo récupérer nyonso. Toko récupérer abiso na ba inconscient mususu.
Bible lobi so bakangi Moïse akozongisa 7 fois. Oya yo bungisa mbala moko mozo récupérer 7 fois. Alléluia. Pongi efutaka mutu te. Lamuka tongo yaka nzamba zo établir destinée na yo. Na komo na Yesu Masiya. Oye retard kozonga na offrande no te ba ko tia offrande no na panier. Zonga na kimia na komo na Yesu Masiya. Na totoli semaine o ezali semaine no ya faveur divine na komo na Yesu Masiya. Place nyonso ko kende faveur ya nzambe ko tambole longo na yo. Dans le nom de Jésus-Christ. Te partager le bonheur. Et nous habiterons dans la maison de l'Éternel. Bienvenue dans 2021, ton année de retournement surnaturel. Attends-toi à ce que le retournement surnaturel devienne ton identité dès maintenant et à la suite. Amen. Excellent dimanche à tous, que le Seigneur nous bénisse.